na bino nyoso bosomba fidélité pour na kolanda émission tout le Belamboka Congo. Na yango bande ko balandi émission tout le Belamboka Congo na pesi bino mbote esika nyoso ezwami bino. Petika ete kimia nzambe tata eingela o mabota mabino. Bande ko balandi tozali pena na mingi ya koloba la République démocratique du Congo pambate ebele ndenge na lobakala lokote lingala baike bazali pensa ko benga océan ta mort océan tozomona te océan a des problèmes océan a ba difficulté et belé on a ko koloba na TVT pamba te boyebi ke chaîne esengeli pensa to perfectionner yango ndenge blo bakala lokote ya ni français ezali na moma kambaike o ezali pa ko sala ke océan amona na te pe na bande ko langa pensa oyo baninga to pe libota ya Albert Dieka boyebi ka ndenge tozala kana binonga océan na linga pensa to sala musala ezala malamu kasi suite ya mo ba problème oyo nazali koloba mingi Albert Dieka tala boyebi ete Albert Dieka sala kina pouvoir en place bato wana nde bakotela kingai mo bisiko to bane ko milengela mo malembe koluka lolengi ni ko bongisa pena installer ba matériel na ngai kasi tala mo likame kota ki ndeko azoki likama kuna zaina pota monene za na ngale ma santé siko biloko bongo ezali ko sala nga pasi poete bino pe sengeli tango boza ko pesa nga mokumba wa bino boza la kape bato oya ko sunga nga tala mo misolo oyo sengeli mo basango basasa nga tezala ka mabete ko sunga kasi ezali penza yango te neto akala ngo posa pamba te musalo na salaka ezali lite bongo na bato balingi solo te na bato bakolinga te penza ke makambo nyuso to chingola yango la lolenge longo bani alors boye baka pe moi ko kanga mo bali benga na bino pour ko sungo de océan de la presse pamba te soki makambo ekomeli ete ko komela bato bazali pembe na ye pa ye baka mo ko sunga bango tala mo likambo ko mona mo ta mort kena ko koka pena te kena symbole de sous makambo pamba te to komi lokola kile na pouvoir parce que la mère mende oza concernée ono sumba bango nyonso bazali na bango ba opposante bazali bongo bato ya Kabila alors oyebi ke soko simbi Kabila na maboko osimbi ne bomonya Rwanda alors bango basaka makambo na bango mo ACC otozolo bela mingi makambo ya fait Albert Dieka mona mobali wana dossier na esimba bina bato baike ko ezali bato ya gouvernement en place pona kotanga bango bino moko boyebi soki kozwa zuzi opesi makambo oyo akoteli soki lolenga misolo poite zuzi wana azali kosamba siko boni bolinga imopanzisa ngo bato bachera motema bino pese ngeli boyeba to landela yango na malembe pamba te oseya wa bino azali pela mwa likambo ya kobikisa ndeko mususu o ba ote kokota mwa biloko biyike pe bungi biso kasi to leka kapoto lobaka yango na TV ezala ka pele sengote poite libi tumbo to ndima kasi to solo kala bila mo lokuku soko moyi na lobibo po bele pe bozali kobenga boni likambo yango Albert ekomi boni sembola biso po tozali kolanda kasi mutu alobaka yango esengeli pe bino pe boki pakai na lolenge oyo elongo bani to koloba yango na mikolo misali koya kasi lelo na lobini ni bande ko bangai to ali na mingi ya koloba ezali pamba te tozali kolobela makamatali bato balamuka pona bokuteli ya bango na Lubumbashi le 20 juillet nini bakei ko sala nini bakei koloba ngana yaka ka koyebisa peuple congolais po bofungola matoi ata ko bozali ko boya koyoka nga lelo kasi lobi jifendele bokoyeba ete molobeli wa ekolo Congo océan de la presse congolaise le bale monene oyo boya mbindo ayaka ndeko yebisa bilo solo tolingi pe toloba lisusu pona makamatali mona mboka Martin Fayulu Madidi tolingi lisusu tolobela pona makamatali bakonzi babale o bazali ko kamba ekolo Congo Félix na motulaye Kabila Kabange to bosana ka yango te pamba te salama te soki tokeye ko bakisela bango matabisi to koloba ete bazali 2,5 na Vital Kamerhe cela veut dire bango bali ko kamba ekolo Congo siko to mekalo ko sola biso na bino to analyser ensemble ndenge na bakala bino le côté du français pamba te na moni bande ko bayike bazala kapena na libunga kasi lokola biso to sepelaka soki to pesi bino ba principaux titres to kolobela mo ndambo ya Albert Dieka pamba te azali moto o sekeli to lobela ye ata ko boko boni social na ko tika ka te ko lobala bino po ete nzamba azali to lobela bato balamuka réunion na bango ya le 20 ko boko sala Lubumbashi na président wa bango ya plateforme na bango Moïse Katumbi to lobela Martin Fayulu Madidi pe to lobela bakonzi 2,5 au baso dirigeant République démocratique du Congo ezali bongo Félix Tshilombo na Joseph Kabila Kabange na demi na bango o ezali bongo Vital Kamerhe kasi bande ko balandi to zona no mo bope loboke bongo to kota na bolai bwa basa merci na bandeko ya Albert Dieka pamba te bo pesi penza ba détail ebele na baninga na ye bozo na posa ya koyeba po ete bato oyo babomi Albert Dieka bazali bongo bato oyo na la mère mende babale koyokana te Albert Dieka akufeli nini bandeko ngai akufeli solo na ye tango amonaki mabe ezali koleka na esika oyo asali 29 ans ndomoni Albert Dieka bimai ko ganga kasi bato baseni tomoni bozali ko répondre ba député dossier Albert Dieka mona mboka sasa de la République démocratique du Congo nanga
ezali wapi po itakotsaki recours na ye akotsaki yango la bino tomoni boyanoli bato nyonso kasi ye boyanoli te tozali ko interpeller onosumba pamba te onosumba yebi ete yebe maboko baye ezali na kufa ya mwana mobali Albert Diyeka oyo bokozwa detail ya makambo na ye na mikolo mezali koya Albert Diyeka azalaki nkumu ekolo ya Katako bandeko bangai bino oyo bozali pe na ba dossier pe na ba vérité pamba te na kotanga bakomi ba bato na tango na kosala émission spéciale ndenge na mosalaka kasi moi ba difficulté oyo bato wana basiliaki na Albert Diyeka bazali ko banda siko kotindaka bato bango pour la combinaison sociale de la presse congolaise pamba te moko ya oyo asala audio wana député alobela wana papa na kotanga kombo na tango na kosala émission spéciale Albert Diyeka oyo bobomai na nko oyo ebembele bo falsifier ba certificat de dossier yo vani na parlement zo bangisa ngai te poza na parlement mais yeba ete liwa na ye ezali liwa oyo etelemi sikoyo nzambe tata akondima te mwana mobali wana akende bongo yango bino baninga Albert Diyeka pela libota na ye boso na papa Jean Paul tokosala ka ndeto sala pamba te makambo ezali pena makasi pe ndongo ndeko ya bino mwasa azali kondima risque bino pe sengeli boye bandenge ni tosalaka tokolobela yango spécialement na mikolo mizali ko ya to chama détail nyo sur place pena ba audio pena tanga ba kombo na bino pena pesa ba numéro ya ba téléphone ya bino bato bomena sake na ba menace de mort ndeko wana ezali kufa ya moto soka kufa sengeli ba natina nango tokoloba yango na mikolo mizali ko ya baninga ya Albert Diyeka bana Albert Diyeka famille ebo mela pela ma ya pio oseo wa bino azali na dossier na maboko ese kombele na ba détail nyoso bo uti ko bakisa na oyo papa Jean Paul uti ko bakisa lelo oyo bakekomi kasi bandeko balanzi tous les canaux na lombango la réunion ya le 20 oyo ko sala maboko na Lubumbashi bandeko balanzi bato balamuka bino nyonso bolandi lolenge nini président protocolaire a telemaki kondima ete yena bato ya balamuka bakutana bato balamuka nini bakei koyanga na kuna na Lubumbashi nazali kosenga na bacteur politique wana soki bazali bato ya solo afa bakele Lubumbashi basa la réunion moko awa to meeting na bango bayebisa bino peuple congolais botuna bango maloba oyo nini bakei kosala kuna na Lubumbashi bakei kosola pona nini bakopesa bino ba article belé oyo ezali na tina moko te bazali kokosa bino peuple tango ngana zali koloba bato bazali kofinga ngana lingaka bo finga bongo nde bozo kopesa nga makasi tango bozo finga seke bozo yebakela solo basolo poso ke bo fingi te cela veut dire boyebi ke makambo na solo bezali ya lokuta mais océan alobaka solo bandeko bangai na koyeka kala tele makana te pena alobaka makaba Tshisekedi na alobaka te Tshisekedi le père asa kufina mabena ye toza na yele susu tina te balobi laisser les morts enterrer leurs morts tozali kolobela bino bacteur politique oyo peuple congolais pesa bino maboko oyo peuple congolais azali na posa na bino boyebisa bango nini bokei kosala na Lubumbashi boyebisa bango bokei koyokana mpona nini bokei réunion ya bino ya Lubumbashi mpo boyokana mpo Moïse Katumbi asi andima oyo aza président na bino lelo andima ete ye akosala na Félix bokei mpo boyeba lokola Félix andimi alobi yango boyeka ndimi kokutana bino boyeba sikoyo ndenge nini bokosangana kasi yango na ye koyebisa bandeko boyeba ke lamuka eza lisusu na opposition te pamba te bato bakosangana na Félix lelo bapesali maboko cela veut dire bakomi na pouvoir parce que FCC égale à cash égale à FCC égale à Bakabili baza na pouvoir po cash azalaka lisusu na opposition te bosoki pouvoir eyei po esangana opposition po basala mosala ensemble cela veut dire na République démocratique du Congo baopposant baza lisusu te bandeko balandi boni bolingi botiaka biso maloba ya lokuta na munoko po ete tosepelaka na bino boni bandeko bangai nde bomonaki mwana mboka Bemba Gombo ya kamwa botuni ngai tika na loba pamba te uta kala tata Bemba salaki mokonzi ya République démocratique du Congo na 2006 ko binoso boyebi oyo tango la tozo benga soso ya mboka soso pembe je d'état lotaki etumba Bemba Gombo lo sako bokulaka papa yaki ya 2006 ngumba kita pe bavandi le bonga bango na ba Robert wa Bazarias bavandaki bango nyoso na bato basusu batika biso bandeko ba biso bazali bingoma bavandaki bazalaki ba président de la République poite bazalaki 4 vice-présidents oye salamate mais bango bavandaki kasi utana Bemba Gomba balaki te yakamwa pe ya somo na misolo miike na famille obemba uti nango nana yebi babemba te papa Jano nana yebi te moto alona café cela veut dire uti na suite pe source ya bato bazala katu kubianza mais Bemba balaki te
abala mwasi te babota bana babala na te baki nde ba monsamba botalaka bakonzi oyo bazo gouverner ekolo Congo botalaka simbisi nini bazo pesa la peuple congolais pamba te atako bosolo ba peuple telema kasi peuple azalaka na moto alandaka badepta bibili ya balanda Messi badepta bibili ya balanda Yesu Christ yango monika atako pola lobaki si je vis ce n'est plus moi qui vis c'est Christ qui vit en moi alors le peuple congolais bazapela ba leader na bango mais tala lolenge ya ba leader oyo peuple apesi maboko okoloba la peuple congolais bala lelo na tongo akobala na tongo ta kobala bobena pokwa pamba te tala ba leader na bango ba terme politique na bango ba vandi na vie ya kiliba ya kotambola kako ya kobundela mboka bali na ba responsabilité moko te yango somona bango bali na basi misato bine ba vie privée na bango bazoboya totanga mais faut totanga kayango parce que balobi mutu atelemi liboso okokuta bota mwana atika na Maroc mususu aboti mwana asundele kuna na Portugal okomona mususu na boloko na ye asentaki mosi mususu ndo boli mariage lombango ye kosalama finalement boza bato ya lolenge nini tala simbiso bozo pesa la peuple wa zolanda bino peuple aza censé akozala sima la bino akotombola bino ozali ko bomba bango po ete bango babunda te po na ye ekolo bango yango tango no soneka ko pesa peuple congolais lobi peuple congolais boali na bato te boali ba ne chike tala la kampato yo le la kampato epa ya nani oye la kampato epa ya nani yo moko na paso za koyoka yaka to simba la biso mibale misato to telema to ke le ko wela lopango papa tikela biso pona ni bolingo kolanda biso bandeko la bilo te pona ni bozali na posa ya koyoka biso te malobo tozali koloba ezali kokota bino na metoto moto te oyo ali émission na bino ya éveil ya conscience na éveil ya patriotique ezali émission na bino oyo tosalaka baanalyse toanalysaka ensemble biso na bino eyali émission oyo tozali kolobela mambi nyonso bazali koleka na république démocratique du Congo tozali koreske babomoi bwa biso bolingeka biso sitokima tolonga na ye ekolo oyo boni nazali koya kotelesa bilo maye bazali koleka botelaka libala plutôt ya mwana mboka bemba gombo ya chelonge pai mose azali koseka komomota po eta futi mwasi libala wana ezali ya kofuta mwasi bandeko balandi po ete soki epai na biso toalaka soki mwasi atemboli oyo na likambo yo futi ete aye kofuta mwasi libala wana moni basali na mpokwa afuti mwasi po ete mwasi atemboli ye na boloko yaki na basi babale moko auti kobota bebe ngeye na Belgique ndetango mwasi ayekoyeba makambo ala nde moni bazongi na lombango po ete baya kobalana bandeko tala soni ya bayi politike ya ekolo Congo kasi lokola bango bakufela bobele misolo ya bango bokofinga bemba ekolo kombo nani Tshisekedi mais bino nyonso bozali kokota na potopoto ya Tshisekedi bino nyonso na Tshisekedi boli lolenge moko tofinga Tshisekedi ye moko tofinga na bino bato ya lamuka pamba te bino bato ya lamuka soki boyebaki ya solo te Tshisekedi azali traître ya République démocratique du Congo ndenge nyonso bobande koloba bokokele kopesa Tshisekedi su maboko te bole kokima mbango na Lubumbashi kokele kokutana na réunion ya bino po ete boyokana lolenge nini bokosala na Félix est-ce que Félix makambo asali na ye ekolo Congo asali makambo malamu bato balamuka pona ni boli na lokoso ya mbongo bino bokoyokoloba teke misolo bino bozwi bobikisa milimo ya bato ezali konyoko kasi tala bato bino bolingo pesa bango maboko bandeko bangai ezali pasi bino bato bolandaka babemba bino bato bozolanda baktere nyonso alamuka botuna bango le bakie na Lubumbashi réunion bazolengela le 20 juillet bakei kosala nini na Lubumbashi bakuta na président na bango bakoloba nini bakei bapesa Félix maboko cela veut dire na République démocratique du Congo opposition ezali te bandeko banga bakoloba oto zali kosala makambo esalama na France corruption eza na France ndenge bazo corrompre bango batangela biso français nini bacorrompe modèle bazo corrompre bakongolais parce que bango bazaka kopesa basimbisi français nini oyo bacorrompe lolenge bazo corrompre baacteur politique nga nayebi ete moto soki atelemi mbina koboya mabe moto wana kotikala be bongo na boboyaka mabe tikufa na ye me bapoliticien ya Congo bakoki nzala te ebongo bino bozolinga nde peuple ndako kanzala soki bino bato bozotambwisa peuple bolobi bokoki nzala te peuple ndako kanzala bandeko nanga ezali pasi tala bango wana ndenge bakokende Lubumbashi bakokende koyokana o océan lobaki tele yebisi bilo libela bazokende koyokana boli basala Félix kasi bato balamuka tika nzambe alola mona bilo na misala bozali kosala soki ezali mpona intérêt ya peuple
nzambe wana longisa bino kasi soki ezali pour l'intérêt ba poche na bino na basi na bino bozo balaka chaque jour na butu Félix abali na butu Bembo yoko bala na butu Vital Caméra boy mo sali boso yoko bala na butu donc bino boso na kamabe boli ya kambonga Kongo ko maloko ya misolo ya bino moko yoko kosakana kala mo yoko botaka basi yoko kele yoko taki boloko Kongola so le biso tozo kala to bibemba bakangie pona nini nzoka yo na boloko yaki na mituna mi baleli kelemba lokola o muso uti ko bota bebe ngie bakangie yango yoko bala o muso bala kaete donc biso bilo bo sepela ka boli ya ka bambongo biso to betela ka bilo maboko biso bakolo misolo na to zala ka ba malheureux tika nzamba pambola bino na oboza kosala mabe ya ka liboso mais vérité ya ka la sima ata ko baboyo se alelo difendele vérité on ekoyeba bande ko to kota la fayulu tefeza na kangonga mona mboka Martin Fayulu Madidi ozali kotambola na bango na classement na bango batiaki moto ya suka ya 3 mois la bino oyo salama te soki bobota ka yango ndenge ni ezaka la bino moko batalamuka sikoyo tango boso kele kuna bokolobe la vérité à irne te on aza ko s'adresser na Martin Fayulu Madidi boko sala vérité à irne kuna te boko yeko sala lolenge ni bosala na Félix po Félix asandimi sikoyo Martin Fayulu Madidi tango yo ko kena bango na Lubumbashi ça veut dire yo pe oké ko ndima na yo ke boko sala na Félix po Félix ba personne solo. Si qu'on a peuple au ba pesa ki o maboko o ba pesa ki o 62% wana peuple wana siko yo tiki bango lolenge ni peuple wana yo zolo bala bango nini o ti le loso pesa position na ote soko zali to zali te po bilo so ba terre ya la muka bo signer ko sala na Félix ndenge uta ki l'état États-Unis d'Amérique siko Martin Fayulu Madidi yo oyo peuple ba vota ki o 62% nini okoyebisa bango nini okoloba la peuple wana bazali na posa na yo okay yo pe ko signer osala kaka na Félix oyo abomisi bato ebele yo pe ozaka na kati na bango ya ko piétiner peuple congolais ya ko nyata bango peuple o babimi ba pesi yo confiance yo siko na tour na yo olingo futa peuple na monnaie de singe mitune pa ina Martin Fayulu Madidi yebisa biso parce que matina fio ke Lubumbashi cela veut dire oyebisi biso ete au piétiner peuple on appelle ça 62% pas qu'on a la vérité à irne te mais peuple on a so bunda pour la vérité à irne zonga peuple on a la souci que 62% la bango et que diabolé à te merci à la reine Queen Olga Lumpinga femme capable na mokite no Florence Martin Domido merci na Paulina merci na Christ le foot merci na bino nyonso bangolais o bolobaki na tuna moto na pe na tunya on pa Martin Fayulu Madidi Anita Ifoku yo moto Anita Babin moi c'est Kitoko l'océan de la presse joli qui est dit moté mon cela de la presse au Canada Guy Mapendo wa bolingo merci na bino nyonso merci na lipasa na ngai ino ya CNT live merci na Masola Fournier merci na Séraphine Luka ah ma belle merci na bino bozali ebele bakulaka lo sapeki Issa Konkoyi je n'étais le temps que tout plus 49 km yebisa emanzinga bande ko ezali pasi kabu ya pesa kama minute mkepo na kolekisa te lelo pona eka kopesa ba flash bande ko la ngai to s'attendre la eloko moko te la bato ya lamuka peuple congolais ngala zali ko yebisa bilo poète na lobaka symbole za océan de la presse j'aime dire tout ce que les gens disent tout mais je dénonce les insanités peu importe ko finga ngai erne yebisa ka bilo ba signature atiseke bo finga ngai makambo oyo belatiki mais ma fingo wana pesa nga force pour les que vérité de yango toucher bino yango bozo misa on a bensin bande ko bangai to sa peuple congolais ngai soki na nzimili kamla nzima kango latina mais la télé mite ko lobala bino parce que la so sala ko kenda ka hôpital ko zonga boye ko tala mutu abatu mais la télé me ko lobate soki na télé mi boye na zali ko yebisa bino bande ko bangai oyo bozali babundeli ye ekolo Congo ya solo bolanda ba aventurer lisio batala mukate partout bozali ba o bozo sala lelo dimanche na poto o to benga na ki bozo sala ba réunion de merci na ko zana bino elongo ngai nazo pesa bino maloba bosa deré na partie na bino de océan a ko décevoir bino te soki mabe ko zalaka na dei kaka ngai na koya ko dénoncer ben sanité wana parce que na ça pour mabe mo côté mais ngala ebisi bino ke mabe ko zalate parce que nga océan makolanga mi baleza na kati de tozali ko tambola yango poto ke le ko aider peuple congolais tozali ko tambola poto siko la peuple congolais pe ba indo nyonso
pamba te bato wana sengeli bazwa bonsomi na bango merci na papier na Finlande bazwa bonsomi bwa bango po ete peuple ezali ko souffrir tango bato mosusu bazali kokele ko sepela bazali kokele kokuta na makambo na bango tala moto lokola président de la République bolandi la bilili kokele kokabolaka loso bato kutu batuni balobi océan oyo eza ata yo te océan apesaka saki ya loso océan kabolaka saki ya farine océan kabolaka saki ya sucre mais président de la République oyo aza na misolo koleka océan aza kokende kopesa kopo ya loso moko na bato babomi bango allez-y comprendre comment kochola bato bongo biloko bongo océan soko lobi bolobi est-ce que vraiment na mboka nini ba président bazala mibale tango bato ya lamuka baza kokende Moïse akepa batela biloko ba ye alobi soki naza pembe ya Félix akobatela biloko na ngai kozala Félix eza kozala Kabila parce que baza deux dirigeants o bazo diriger mboka oyo peuple congolais bino bato bobengaki nga bokomona nga te mikolo ebele parce que j'ai des problèmes mais nazaka koyebisa na bino ete bozala vigilant bisika nyonso bozali peuple congolais bino ndi bato bozosouffrir bopesa esu bato na maboko te bino bato bopesaka bango maboko ntango bozokende kopesa baacteur politique ya lolenge oyo na maboko bozali komiboma bolanda ngai ndeko na bino bolanda biso oyo tondimi kokufa mpona mboka toza wana tokozala na bino elongo tokotambola lisu na kifana puiti te tokotambola lisu na makambo ya lokuta te tokoyebisa bino tout ce que les gens disent tout bas tokozoloba makambo la sali beka te parce que quand on trahit tout un peuple boye toute une nation on baza ko trahir bino baza ko bafouer bino ko pesa bino ba espoir moko ekotika ko sala matin pour bango ba s'enrichir exemple la souka kabuya l'homme puissant ne change pas l'équipe qui gagne pardon papa la ngala soukisa comment voulez-vous mboka Congo ezali na passe mais muta préféré akele ko bomba misolo ebele na banque ya bapaya yango bazo kangaka bango yango bazo dévoiler ba secret na bango butu atongi te na village natal na ye asali ata école te ata université te ata bilanga moko te acréer entreprise moko te mais akela mikili ya bapaya asombi ndaku ya ku ebele congolais où sommes-nous après tout le bakemi mindele te bazo coloniser biso après tout le barake pourquoi les blancs baza ba décisionnaire de biso comment ba terme politique nana sa tongi mboko ndako bien na mboka na ye nani sa sali université na mboka na ye nani asa yebi statistique ya batu oyo basala ba village na bango nani ayebi ke banani nde faso basala taba nani asa créer emploi ba village na bango ba terme politique les blancs basala bango ebele mais tala bango na mikili ba poto basala ba mampangu basala ba villa basala ba ndako basala examiner pour ko pesa kabino mitema pasi oyo adage moko balobi mutu akata na likolo ba meka ka sapato liboso la ete eza lokozo finga ye akata likolo ko meka sapato lolenge sikoyo tala ndenge bango ba compte bancaire na bango na mikili ba mais na ba banque la biso ba compte na bango ezala raté cela veut dire baloba la examiner te bazaka na posa na bino peuple congolais te bazana posa ya peuple oyo te posa na bango zande libanda ya mboka bosiko bino bopesa ka bango maboko pola nino le biso ba franc congolais to za biso la biso bande ko na ngai to tika ko boma ba paya batu minerai koti na mboka ezali ebele to zaki la 53 lelo se botali statistique comme la 63 minerai wana ezala mendele ba ebinde ya kosala ngote ezala biso to ebinde ya kosala ngote tala cop na ngwezo ke lesiko lubumbashi po ba kosala bolandaki mama moka lekala kia Félix aliaka mbome ngombe azoteka lelo marchand ngombe bazosomba ngona ba 300 mais ceux qui baye koteka bateka ba 1500 boyebi teke Félix a commerçant ayo kosala commerce na ye bandeko balamuka bapesi maboko po bango pe ba protéger po bemba zo 73 millions na ye o mindele babina ya kozala Kishasa mais ola kala nkema ufa kombolo maman Jawa salam alaikum que Dieu bénisse ma maman Edoyi papa no kingila lo sako bokulaka bande ko bangai boya na doyi ukozala décider biso tozawa na pola solo ya mboka tozala po tolingi mboka soki na lingi mboka tela ko tele manasala makambo te mais soki tozali wana ezali po tolingi mboka soki pe na lingi mboka tela ko lo batama kamba fedi yekate mais liwa ya bato tozali kotika tele kabongo yako na bala na ye kasi tolobi nzambe ya Congo akotika kate bala mvuluzi ingete na bino nyoso to simba na liboko pola Congo na yeke ka koyebisa na bino waza ina mato ya koyoka ayoka mama Julie mama Angélique mama nanga ya Toronto bozali penza ebele ba obolingo osera de la presse kasi to benga na ka nde to benga na ka po moi makambo eza ebele moi mikolo kozala ta mort ata ko bato ba kolinga te mais naza obligé ya kosala yango po ngai pe nazala pe malamu na libota na ngai mais na sengi na bino ete
nzambe ya Congo azana bino on a lobibo analyser ngo malamu pe bokoma yango pe bobanda kolandela yango bokomona yango kosalama et opposition ezali te ba opposant ya solo ezali biso ba osira de la presse ba King Tekila ba Nico Mayengele ba Flavien biso to telemi poto bundela mboka ba o ba telemi ki kotia makele malgré to ba betami bomoni sort na bango tango ba kopesa bango kanga mbanga bango bakangi pe munoko po etelo ba elaki yangwana mais ngana ela kanga mbanga te elingi kosikula ya bato bayindo pour mvuluzi asepela nzambe apambola kabuya l'homme puissant on échange pas l'équipe qui gagne nzambe apambola la bino nyonso obo sabonaki obo zo sala fierté la biso bole question na lomba ko s'abonner merci na ba camarades nyonso qui m'appelle wa bolingo nzambe amona bino merci na nita ba il faut ko yo moto merci na libota nyonso pe na mariage ya petit frère propre tokozala wana bientôt pour na occuper mariage hein Anita ba bena la Belgique to fêter mariage wana merci na yo je l'ai qui est dit. Que Dieu bénisse le Congo. Merci n'a pas Dieu directeur de recherche stratégique. Merci nos seigneurs du Congo pour s'abonner massivement. Merci na ba combattant, merci na bilo bato bosengaki. Tapé sa bilo moi ndamboyo. Merci na sango mo kondispare à l'émission. Merci na Fausse Kadiye, c'est grand frère propre. Merci na TNT. Merci na Lipasa Ino. Encore une fois ba maman nanga. Que Dieu bénisse le Congo. Bakula kalosa ko ekini. Bonne c'est sa photo mo lempaka. Bongo koba pako ngbo ba isolé. Bye.